Donc ce dit que bateau yo ke makembi na musala oyo ya ki comédien. Eza lokola ba papa na ba madioso. Allez compter pour donner d'abord que ça dans nzambe to ko betele maboko. Pour parce que malgré tout ba mbonge ba souffrance azolenda kaka na musala na ba génération nyonso oyo ke ba ye bazoleka bazokutaka ye azo travailler na bango asa icône na yo ki mosala nzambe moko musala bi aza na mauvais sort. Pourquoi ka mwana kufa comme na mauvais sort? Victoire ezali lokola mosali ya nzambe toko gagner so to gagner te toko pola te mosala nzambe toko pola te papa journaliste trois te tozana na de pros papa ayeba kite mais nzambe ya lelo la te motema moto alongoli kuna na nzela mai azongisi na Kinshasa asala vie na bango na mwasi na bana baboko la bana yo poso la ndanga place ozawa. Celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie et qui gardent les choses qui y sont écrites, car le temps est proche. Évangélisation, témoignage et prophétie, telle est la grande mission reçue pour le salut des âmes. Suivez l'émission La Compassion des âmes tous les jours sur notre chaîne YouTube Sagesse TV et dans nos différentes pages. Mbote Balandia Sagesse Télévision partout besoin mina République démocratique du Congo, Afrique centrale, Mobimba, Europe, tout Amérique. Les bons abomba pe abattre la bino, ça la brancher na chaîne habituelle Sagesse Télévision. Ceux qui apprennent mbala liboso, au côté d'une émission, il y a Sagesse Télévision, la compassion des âmes, partagez émission massivement, pe ko bosanate ko like émission. Na pesimbo une équipe technique à Sagesse Télévision, bazo ko accompagner une émission comme liboso fidèle partout dans le monde. Les bons dieux abomba pe abattre la équipe technique à Sagesse Télévision. Votre humble serviteur Dieu merci bangando na pesimbo na ba chroniqueur nyonso peuple youtubeur nyonso bozolanda biso de près ou de loin. Les bons dieux abomba pe abattre la bino, votre meilleure émission la compassion des âmes yango je suis sûr que na ba fidèle nyonso bolingaka émission partout besoin mi bozo partager lien pe bozo zangsate ko commenter na émission oyo. Partager lien na bandeko nyonso oyo baza na famille to ba camarade enfin que biso nyonso to za ba bénéficiaire ya émission qui to ko la compassion des âmes. Mais na lingi juste informer ba fidèle internet émission la compassion et ça émission chrétienne les émissions oyo ça la makayango moté et ça aussi accompagné na ba invité na meme bino invité na pokwa lelo na combat prophète Daniel Nzamba lelo azananga na plateau qui to ko ya Sagesse Télévision. Maloba ya Nzambe zalaka oui et amen. Ainsi dit l'Éternel bakanga katie. Lorsque tu yambaka basala Nzambe ezaka to profiter aussi na grâce na bango car présence na bango ezaka bénédiction pour na peuple de Dieu pour na libota mobimba ya Nzambe partout ozwami présence basala Nzambe biso nde to bénéficiera nango. Na pesi mama Christelle Kamamulu Mambote depuis États-Unis d'Amérique na bosanité la fondation Navire Marchand Espoir maman Marie-Josée depuis Canada. Sans oublier la première dame de la province Akwil, Maman Maggie Akamituna. Donc, on a Pessimbote, Mikolo, Oekoya, Torokita, na Mabele na yo, pour tout ça, la pebe interview, na Oeza Bosenga na yo. Monsala Nzambe, prophète Daniel, Nzamba Lelo. Bonsoir. Bonsoir, papa journaliste. Nazotanga bakombo nyoso o peuple de Dieu balinga ko benga yo. L'homme de Lelo. Ya lobite me ya lelo. Ya lelo. Moi lilo bana ba fidèle nyoso bazolanda yo. Nzamba lola pambola biso yo mtobeti libaku ya malamu ya kolanda ngai. Oza déjà ya ko sepela na kata ndaku na yo na bureau na yo na chambre na yo. Quelle que soit place yo zali. Na lingi na yebiso na memeli yo nzamba lobite na memeli yo nzambe ya lelo. Nzamba lola pambola yo bonga ma déjà benga papa benga mama loba prophète na biso oyo ya nzambe. Oyo nzamba pakola mafuta oyo nzamba tsama loba na munoko oyo nzambe asale laka tolobaka keboye biso ba oyo nanu to gumba meli nzambe ya balte nanu te to tema kasa na munoko yango bozo mona ba signe ba prodige ba miracle oyo ke ezo salama na libota na nzambe tika nzamba lola pambola bino merci Masala Nzambe dédicace moment où on a beaucoup d'ensemble et boté ba kozonga sur la plateforme Sagesse Télévision. Le Dieu de la Bible nzambe ya milimo ya basakoli fungola lola tozana besoin ya basin
na plateau oyo. Ce qui yo salité na nyo akosala. Nzambe na invité yo, Saint-Esprit na invité yo. Yo des premiers pasteurs na kati ya ba vie na biso. Nzambe malobo eko bima na munoko nanga epambolama. Ezwa place na libota na yo, na peuple na yo. Nzambe prière na ngezake na pokwa lelo mutu azobela nzambe abika. Mutu azana problème nzambe azwa solution. Mutu ke azangi musala nzambe pesa musala. Mutu ke azana mukanda te na poto nzambe pesa ye mukanda. Na sambeli na zolo balokola nganga nzambe liboto e pambolama. To témoigner munene na yo. Na kombo na nguya na Yesu Christ de Nazareth, ainsi prière. Amen. Meilleure intervention, l'homme de Dieu. On a le sambo Moussa Lanzame, le prophète Daniel Nzamba Lelo. Il y a des tozani na plateau de Sagesse Télévision. Moussa Lanzame, enfin, toute fois que tu côté na maman Kanabiso, tu me aussi maman actualité. Oeza ya ndeko nabiso, l'un des artères congolais. Oyo asala kombo, ayebani melelo, mwana nae akite biso na kombo ya Maro Sombo. Oyebie. Pourquoi baliwa moko très tôt? Baliwa moko très tôt, brusquement, bambangu. Pourquoi très tôt boy? Na fleur d'âge, mutati kanika rabatu boy. Très tôt. Tolobani na fleur d'âge, mutakene. Mosalanzam. Merci pour la question. Omoni na kati ya mokili, toza na deux mondes. Toza na lumière, toza na ténèbres. Place où que bandeko baptiste bazali na lingite penda na beta bango mabaku. Na mondo bango bakota. Na lobite ke bazana ténèbres, mais na musala na bango et comment kolakisa lokola ke batu ya misala mabe. Mais na ndimite vie na biso, papa na biso Mbadio Sombo. Nandimite parce que biso nyonso toyebi musala oyo place oyo ya bandeli yango. Donc tozala ki bana mike tozo kola na batata oyo tozo mona place a bandi na lelo ke place azo kende. Donc so ba bi ke bato oyo ke ba kembi na musala oyo ya ki comédien. Eza lokola ba papa na ba Mbadio Sombo. Donc ba nyokwa bi na musala oyo totika ko loba biloba loba. Totika koloba biloba loba. Soki kolo mutu alongoli mutu na mokili ake ko pema mabeza wapi. Nazolanda soto bito landa ka réseau sociaux seketo ko sanzam. To landa ka ba réseau sociaux eza na batu bazolo ba makambu na bango. Webi na fandaka soki na bandi ko réfléchir. Pona loba likambu oyo tolongwana na misu ya molimo, il faut na sala analyse, il faut na tala yango vraiment malamu. Biso nyonso mutu oyo abosani papa Mbadio Sombo zate ya Freddy, voilà komone beda ya malamu yango wana. Na yoki mosala nzambe moko msolo bi aza na mauvais sort. Pourquoi ka mwana kufa comme na mauvais sort? Donc les leçons mama kolaki e bandake pa ya mama. Na kati ya famille ya Freddy to ya papa Mbadio Sombo batu bakufaka te kote ya botata na batu bakufaka te kote ya bo mama na batu bakufaka te kasi soki bayeba ki aza mutu ya misala mabe seke bibembe nyonso oyo ekufa na famille na deux familles na bango wana be balobaka ye eloko nini oyo ya Freddy aza nango musala nde mutu ezofuta ye. C'est que par rapport ya bandeko na biso ba TikToker to ba TikTokers na ba façon bazo sa ba analyse ko kantela ke artiste ndem taleki bongo te. Papa, yango na zolo baboy. Oyo kute ya teke natala na misu ya molimo te. Na bandeli yo na source. Na yebi te tango ba vewana tango bazana na ba minzoto na bango. À l'époque, na yebi te soko zaki na âge nini pour biso to zaki bana mike. Tozola na ba vie wana azawana. Ya Freddy asali na ba takinga. Est-ce que bana lelo ba yebi takinga? Na yebi tiens. Bato ya Freddy asali na bango musa ba papa Doudou. Ba papa Oral, ba papa Kwedi.
asali na batu nyonso wana malgré tout âge ya ba papa wana misusu baza mikolo na ye ndeti ba papa sans souci banani tout ça baza mikolo na ye mais o epeneza domaine na ye totika babiloba loba o ezanga tini allez compter écoute ndeza boye kazana nzambe toko betele maboko pour parce que malgré tout bambonge ba souffrance azolenda kaka na musala na ye ba génération nyonso oyo ke ba ye bazoleka bazokutaka ye azotravailler na bango aza icône mais maluba pe musala nzambe oyo pasteur oyebi kezo betsa batuma bako ebele bino basala nzambe boza ba message musu bopesaka bana na nzambe ya des fois etindaka pe batu na makambo mususu ya mabe musala nzambe akoloba ndenge nini ke eza mauvais sort par rapport à artiste na biso yenda yebi succès yebi makambo nyonso aza na kofuta lelo yango nazolobaka na batu boye mama moko na France akutaki kobenga nga prophète Daniel est-ce que makambo bolobaka ezalaka pena insulte de l'Éternel nayebi se okota la différence ya insulte de l'Éternel na mutu oye moko a raisonner atonga papa nakoyeba ngo ndenge nini nayebi se insulte de l'Éternel soki obengi ye akoboya koyambo na téléphone te Yeba o remarqué ba ainsi dit l'Éternel pesa yembongo azui mbongo ce que ça qui ainsi dit l'Éternel yeb ta pesio orientation yeb ta pesio musala ozo sal azui déjà mbongo il faut yozongi c'est la ye rapport au musalo ya pesio mais tango azwa kino mbongo te ainsi dit l'Éternel ndako sal tango mbongo koti déjà na poche na ye et comme yo mutu okomi ko benga akomi ko boya ko yamba téléphone ayo est-ce que on est ainsi dit d'Éternel tu comprends déjà place aux âmes musala nzambe par rapport à ngonga mais musala nzambe Léopard azobeta mercredi Léopard RDC azobeta le mercredi par rapport à analyse il y a Léopard il y a République démocratique du Congo et ça là moi message témoin le lobaté par rapport il y a République démocratique du Congo et là na domaine il y a sport le domaine politique, économique par rapport à attaque moi Namboka, attaque Moussala Nzambe Oyo, aux hommes mandatés dans la République démocratique du Congo. Il n'y a pas quelque chose ainsi dit l'Éternel à propos de Mboka Oyo. Nazana ainsi dit l'Éternel te, mais le kola moi Namboka, moi na Yamabele. Na lobi le kola nganga Nzambe, na lobi Nzambe te, le kola Mosali ya Nzambe. Toko pola te. Victoire que vous allez et pas nabiso. Ce qui te gagné te ko sala nil. Ana loti teo bongonda chebi na yebite po ani na loti ndo. Bato yo to beta na bango bal. To zana ba joueur na 4 équipes na biso. Ba beta na bango. Ata Léopard te. Même na ba club na bango. To zana ba joueur na 4 équipes. O ba beta na bango. Ayebi lo kolo ya Cristiano ndenge zalaka. Ayebi lokolo soki ya nani ayebi yango victoire ezali lokola mosali ya Nzambe toko gagner soki to gagner te toko pola te eloko ko kata ke Léopard ko pola na ye te to dans 3 procédures na match soit ko gagner soit nil soit ko pola mosala Nzambe toko pola te papa journaliste yango katsina lobiti mosala Nzambe 3 te toza na des procédures mais mosala Nzambe wana osimbi pe na domaine ya sport na domaine politique to économie ya République démocratique du Congo il y a pas message à lancer na bande konyoso eloko la ko lobake na mboka na biso to ba konza mboka bosunga biso peut-être msu boko beta libaku ya kolanda biso lokola nganga Nzambe lokola pe mwana ya mboka vraiment mboka ezokende bien te oyebi mboka oyo RDC na kati ya monde ya lokola deuxième ya lokola premier na Afrique na salsinin place o batu balukaka Nzambe bazalaka place o Nzamba salaka o na lobaka place Nzamba vandaka ndenge batu balobaka pays ya monde États-Unis de l'Amérique libena maras na Afrique RDC donc et lokola ko lancer message par la bino on a outi na Nzamba te mais na ye lokola mosali ya Nzambe to tsa pe na mboka soki bozala souci penza ya mboka oyo
oza mokonzi place nyonso bateyo okamba oza na groupe moko boye bayokaka yo tolingi bomoko oyebi ntango bamakila ezotanga na kati ya mboka ezosala mpenza kitoko te oyebi na kati ya bible Adam na Eve baboti bana mibale baboti Kayin baboti Abel toyebi biloko nyonso oyo esalamaki likolo ya jalousie likolo ya likunya likolo ya motema mabe esali ke Kayin aboma ndeko na ye eloko eseplisaka ngai Abel lokola azalaki ya nzambe mutu te ake kopesa nzambe rapport mbala moko directement bible lui makila ya Abel eke mbala moko epai ya nzambe nalingi nayebisa yo mutu oza mokonzi ya mboka naza na besoin ya opposa te naza na besoin ya pouvoir te tozala bomoko mpo mboko ekende liboso bino déjà bozokola lobi fitire eza ya bano biso tozobota histoire ni tokotikela bango lelo tozobeta histoire ya papa Kasavubu lelo tozobeta histoire ya papa Mobutu lelo tozobeta histoire ya papa Kabila le père lobi pe ekozala tourno pe tokobeta histoire mais soko salaki yango malamu tika nzamba lola pamla biso message ya wana koko pesa pe voilà maloba mosala nzambe le prophète Daniel nzamba lelo mais le fidèle internet aux abisso monté na plateau tous aussi accompagné na famille oyo toyambi na plateau na biso to intervention na bango par rapport ya bosengo si okutana na mosala nzambe le prophète Daniel mbote mama mbote papa journaliste balandi sagesse bazolando partout dans le monde kombo nani kombo na mama Jeanne. Maman Jeanne, problème ni le sur le plateau na biso? Problème 25 ans na kati ya plateau lilo na mobali nanga papa obomona to vandina na plateau. Tozalaka to balana to zanda ku moko to na bana nga teka na zandu na yako talake to luka partout pour to évoluer. Car le moko le boko moko e ko simba vraiment te na makambo to na posa to sala. Nde nazwa kimbo ngabite papa yo mekana ko kenda ta mwanzela maye tokolisa moi fond na biso papa pe azwaki asombi ba marchandise akendaki pe bien asombi atindeli ngai na teka ngana lobi bongo oyete po na nini otindenga na teka yabite teka kaka zongisa biloko na koya na teki pe biloko na zongisi mbongo bana na zonsa mbongo ngana papa kontaki ekatana eza soute ou bengue les karaté donc il a sauté ça fait 3 ans à Kendana et donc il a disparu si ngapeka na teka na ngana débrouiller beaucoup la bana ba olie mamno so tangisa na o nzamba za osunga kaka ti to kamana kaka ayebisinga lobi bongo siko na betele ka po na bombi ngo tonga bite na betele kaka po to teka na ye to partage ape mo makambo na mono comme les kelanga na yebisi tellement ngazanga kimbangiste na yebi penza makambo ya ba prophète te ndenge zala wana ti ebisa bité na prophète moko boye babe anke lelo moni doso za nango soki kaka ayo kyango kabu yo mona solution ndenge pesa mila yo nga una boy na nga pe o ka pe tellement na yebi mama ba prophète te na zwa ki on penza à la légère na zwa ki on penza au fond du cœur ti na yo ki on kana mato ima ekota kingati ti ebisa bité me kaka yo moko okomona ti kama mtazolo bana ile na yo kaka ti na kipaki pete na ina pe na ndaku na le na bongami na lala na limwa mke na canapé na simpe téléphone quand tokota mso ba biloko ponge ko sa kwa moko ibanga na tala boye na se retrouver na YouTube tant na tali boye na yoki prophète Daniel lelo donc makambazo loba eza juste izo beta kaka makambo ngana nangu siko na ko se rappeler na camarade yo ayebisa kinga maksolo na yi siko ngamoka na vandi na on dirait akutana na ye abetele makambo nanga yango yazo lobango to ndenge nini to azo bapenda net ka oyo ngana o vivre ti ngalobi nga mona no na luka na prophète na benga ye na sola na no na kutane na oboyi ti ko sala ke na kutane na prophète Daniel lelo
na mbala moko tu nga na betisa te lisolo na nga te ye moko adetaye nga makambo tu ya mobali na nga oyo ti ayebisanga fo okota priere 3 jours na opesa badirective ndenge osala badéclaration mpo obenda papa azonga tosali mpe premier jour na bandi kodéclare kaka na ba 0 heure papa zonga na ndako no ozongela bana na yo na bandi kaka kodéclare tie kosala 3e jour wana mbala moko nga nakendaki koteka mwana nde atikali nga telefone taka bato koteka batelefone na basaki en tout cas nayokaki te bapele oyo papa azali kolanse mpo na nga nzoka nde ntango amonike ngai nazoyamba te abengi mwana kutu akamwe o papa eza yo abi ngai mwana nga mama na obenge ezoleka te abi mama aloko aza zandu talaka zandu nde ezali mosusu makelele azoyoka te abi ngai foyebise nazoya deja nazoprépare deja koya deja aso biloko nakoti deja naobongama mpo naya ntango mpe nakangi biloko na ye na ndako mo nafungoli kaka telefone bo na kati ya transport namoni bapele ebele na bangi obomona obenge nanga boye bapele ebele boye ya nini ntina ye koya na ndako mwana ye koyebisanga papa abengi donc nga monano etokisa ye nga nano donc namona ndoto to réalité donc elekelaki nga mpo prophète okutani ne kaka na telefone nga nabesali ka appel apesanga badirective ya prière nga mpe nalandi kaka badirective ndenge alobai nasala badéclaration mbala moko kaka ezwi kuta ebele te mbala moko papa abengi mpe donc nzambe ya paster ya prophète Daniel ya lelo aza mpenza nzambe mpo ekamusi ngai jamais donc namona na bongo te ata place nga asambela makambo wana ezalaka te ezala toza likambo no etikaki kaka likambo wana yo moko bunda nango kaka ozopotana mais solution ezozwama te siko oyo nga navandi 3 ans kuna na église nga asambelaka makambo natikaki kozwa yango te kaka nakute kuna nasambela mpe pa prophète yango te kaka na lisolo namoni mpe na telefone nde makambo nanga mpe na bengi agide nga mpe na prière mbala moko solution epesami mama papa kuna nzambe atouche ye abengi azoprépare azoya kozongela biso elekelaki nga donc makasi elekelaki nga yango wana namonaki ke nakoki kotika boye te fona ye nao na plateau namemi mpe papa ngolo kwa akomaki toya nao na plateau donc mpo motu mosusu akozala na ka oyo en tout cas aluka mpena prophète Daniel ya lelo akozwa mpena solution na ye ya tikotaki mpo nga nazwi eza tikotaki elekela nga meme famille na nga nayebisi bango donc totikala biso kutuki mbangisi yango mpo tozosala eloko te mpo likambo nango esala 3 ans ezwa solution te bango mpe bayebi yango papa depuis papa zongi asali bacombien de papa banda zongi esali nango après 2 semaines tozoki 3 semaines ok vraiment pesa mpe toyokana papa topesa papa tambote viki ye moko aza mpe na plateau bafide babonde mpo TV et sa radio T, mbote papa. Mbote journaliste. Balandi sagesse bazolando partout comme bonani. Ngai papa fidèle. Papa fidèle. Ma papa fidèle. Yo ne mutozaki na voyage na Nzela Mai. Na Nzela Mai. C'est ça. Vraiment to sepel komona yo. Merci. Mais makamoni sur les kaki ndenge nini. Tio koma se retrouver awa na Kinshasa. Bon, ya liboso na okumisana Nzambe. Pote Nzamba ningi ngai. Wote so nzamba ninge ngate be kisasa o na yebi juna ngana yango te nzela nzambe tina ye awa na vandi na bite nzambe vema azana ba oya ye akanisaka pona vanda kina nzela mai ndenge mama bana na ngalobi to bota na ye bana 7 katika na bana 7 ana kisasa basi baza 4 mibali misato asunginga makazi ndalobi pona dosala sute eloko mote azwi katikati ya mbongo na ye apesi ngai ay papa kende koluka pote to soutenir bana basala ni bazala na vie na kei première fois na tindi mbongo taw na tindi première fois mutema na zaki ya kofungama taw na ye kozwa biloko ya tindi na biloko na kende koteka na nzela mai na mwana esprit échange ki ngai zaki moko mosusu na butu na benga kiye abusane appel wana na benga ki na bite mama bana
mais makanisi nanga vraiment okoki ata moka comprendre maloba ona banda ekolo abeza yeto yete lokwa mutu mo belangi na chola na yaki kana botie bana na tike tanga benginga na katapel na katapel moment na sona koma na kanda moko lokola lion. Alors makambo ekomeli ngai na mona ka nzambe azwa lokumu eza makambo ebele tokosolola na prophète akolisi mpona na makambo ebele na oyebisa ye na oyo ngai mo mpena na makambo ebele na oyo ngai nazala na kati ntango nakenda mboka nayoka mpo ngai papa aleka aza na délivrance nzambe azwa lokumu. Merci. mosala nzambe le prophète Daniel elo nasepelano ezaka kimia kaka nde tyoza te me musala oyo yango epesaka kimia ti musala oyo yango epesaka kimia oyebi ntango ozoyoka ke tala age ya mama oyo tala age ya papa oyo avandi awa estce batie bango manduki mpo aya koloba to kopere na bango bozoyoka bien mama azoloba ke aza mutu ya kimbangriste mpe ntango babetelaki ye lisolo aboyaki na ye me lokola nzambe aza na biso alali na kanape na ye azotala telefone na ye awuti zandu na ye alie asokoli ndenge ezaka azose repose azotala telefone na ye na youtube na ye pongi eyibi ye na kopongi eyibi ye asutuka boye ngai na kati ya telefone na ye donc makambo babetele pa moninga nesko amoni ngai moko en live na telefone peloko eseplisika lobi ke makambo oyo nazoloba yango penza nde ye azobika nango omwa nzambe ndasalaka ça c'est Dieu, ça c'est Dieu. Biso te toza bana misala ya nzambe toza bana misala ba umbu ya nzambe totikala kolo musala sala musala na ye soki kolo musala zo sala musala na ye akopesa ordre na sida kokangabisa kekei akopesa ordre na diabete yokaka mungongo wa Yesu akopesa ordre na faiblesse sexuelle ekokima ukanda wanozo nyoko makuna na poto si kona no comprendre te Yesu akopesa yo mukanda wana oso yoka biloko aboy papa ayeba kite menzambe ya lelo la te motema moto alongoli kuna na nzela mai azongisi na Kishasa basala vina bango na mwasi na bana baboko la bana yo pozo landanga place ozawana numéro nanga yango wana na lingi na yebisa yo na memeli yo nzamba lobi te na memeli yo mokati makambu na memeli yo zenga mambu ndeko zo landanga lobi ko zo kota na santé wana ndeko zo landanga kimie zo kota na vie na yo mauvais so wana babokela ki yo na telemi lokola nganga nzambe na longoli yango au nom de Jésus maladi wana kangi yo bavule bele na memeli yo mokati makambu na memeli yo mutakata kakata ba maladi tika nzamba lola pambola yo biso ba nani to sala fier ceux qui yemo ko sala makamna ete en tout cas nzamba lola pambola bo fuka mana sambela pona bino o fuka mana sambela pona bino to pesa nzambe wana merci fuka mama simba papa na loboko le Dieu de la Bible nzambe ya milimo ya ba prophète na bombi libota oyo na kangi libota oyo na pekisi na diable eloko nyonso oyo esalamaki na ba année passée ekokomela lisusu bango te na pamboli bango nzambe visite bango na mbongo lokola azongi awa akosala lokola ndenge para nyonso asalaka akozwa musala bakosomba bakotonga lokola yo nzambe olongoli na mboka ya nzela mai nzambe batela bango pambola bango mesa ya mame mata ekende lisusu liboso musala na bango ekende lisusu liboso bana na bango bakola malamu batanga ba classe na kombo na nguya na Yesu ndeto sambeli tolobi amen tika nzamba lola pambola biso numéro na biso yango na benga biso na ba numéro wana ko douter te nzamba zali
Avant de toka émission biso balanda sa télévision ezala ki mosala nzambe le prophète Daniel Nzamba lelo intervention boyo za ba problème oza pena ba témoignage au côté zozela kolega peut-être mais oezitaka obangaka mosala nzambe zana numéro affiché ba comme invité benga mosala nzambe je suis sûr qu'il y a problème na yo nzamba ko sa solution car Christ aza maître ya nyoso pe Christ aza mo pesi solution c'est ka ete nzamba lola abomba pe abatela yum tozwaki libako kolanda émission équipe technique Sagesse TV na pesi mbote zala toujours branché na chaîne Abisso ya Sagesse Télévision ceux qui zapona mbal boso ko tan émission ko bossa na te ya ko partager pe cliquer na cloche de notification en fait que émission va toujours ko répéter liboso ya ba téléphone to ya ba télévision na bino partout bozwami les bons dieux abomba pe abatela bino à la prochaine même rendez-vous pe même chaîne bye. Celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie et qui gardent les choses qui y sont écrites, car le temps est proche. Évangélisation, témoignage et prophétie, telle est la grande mission reçue pour le salut des âmes. Suivez l'émission La Compassion des âmes tous les jours sur notre chaîne YouTube Sagesse TV et dans nos différentes pages.